Te na bino nyonso balandi ya Pro Congo Mag to pesi bino merci po na fidélité confiance encore une fois bonne année po moi oyo mobimba to kokende toujours na kopesa kabino ba ve le meilleur po année oyo ezala penza malamu lisusu po na bino surtout que bozali toujours kotika la kanakati ya avion et information po na kolanda kanini ezali koleka na mboka to mati ilongo. Poste ya secrétaire exécutif national et ya centrale électorale au lobby toyebi kende koronsar malonda azalaki wana auti kolongwa na poste wana moto azali remplacer ezali bongo monsieur Mabiku totokani toto oyo ya IDPS. Après arrivé topé installation ya 3 membres ya opposition na CENI pona bakoka 15 membres ya bureau numéro 1 ya CENI Denis Kadima auti konome Mabiku totokani toto na poste ya secrétaire exécutif national ya centrale électorale nomination oyo et côté si trouble makasi na scène politique yamboka na biso parce que totokani azali membre connu ya IDPS kutu na congrès en 2018 azalaka choisi comme conseiller ya cellule ya économie ya IDPS selon moi na mboka Jean-Claude Katende président ya association africaine de défense des droits de l'homme alobiboy kotia membre ya IDPS na poste oyo ya CENI ezaka kako renforcer discrédit oyo ko peser sur institution oyo alors que ba congolais e belé bazali na makoki ya ko assumer poste wana il faut kaka mutu ya IDPS wana pona mutuna eh Congo esika toza ko kendeza ko ebana te eloba ata ba jeune artiste musicien ya un père à venir eza flou. Po na Denis Kadima na en tête ya CENI, eza ko continue ko salaba makele le kino lelo yo. Tomona ki marche pacifique, ba sitin koutou, ko lobate. Awa baba kisi lisusu membre ya IDPS, eza poto vivre plus que ba marche na ba sitin tonini. Dossier oyo, eza à suivre. Pendant tournée ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi na meeting na ye ya Sankuru, aloba ki mboko esi ekufa nango kala. Population na ngambo na etango ayoki yango ayepe ko réagir na micro ya Pro Congo. Mboko ekufa kala certes, mais tokoki kotika yango ekufa davantage te. Il faut ko relever yango parce que même Mobutu ya salaki na papa na ye entre 65, 67, 75. Mobutu a fait ça qui a avancé beaucoup sérieusement dans les pays africains qui ont envié Bissot. Si le problème est lié à de bonne foi, c'est un monsieur bien. Mende Azali suffisamment entouré. Il est trop entouré, mais pas pour être suffisamment entouré pour faire avancer beaucoup. Je suis vraiment un peu inquiet. C'est comme si c'était un aveu d'échec. En tant que papa, il est vrai, certes, que Mokebeba, pourquoi vous le battez, que non, Mokebeba, t'es à l'humour Malukuta. Il est vrai, certes, que Mokebeba. Mais comme papa, leader, chef de famille, il veut toujours donner un espoir à nous, surtout que, à tout ça, il a fait 3 ans, dans le pouvoir. Quand il dit que Mokeba est Koufa, c'est-à-dire, lui-même, dans 3 ans, on va côté de ça, Mokeba, dans la grande chalonté. Ou bien, quand il parle de ça, il fait allusion à Koulibakimbo Kebeba, Batouba Dijan qui est dans le régime passé. Ou bien il fait allusion, si Nandengé, c'est 3 ans, ils en ont 3 ans. Donc, c'est Koulibakimbo Kebeba. Il a dit une vérité, mais lui, en tant que papa, responsable numéro 1, dire ça en public, il ne devait pas Koulibakimbo en public parce qu'il baisse moi désespoir en Abatou. C'est tout à fait normal, Azamo Kondiamboka, quand on a dit pouvoir face à l'état de lieu. Pour que nous avons ces 6 cas, nous avons des places qui sont en place, des places qui sont en place. Si on a un état de lieu, nous avons des places qui sont en place. Nous avons trouvé qu'il y a un normal, un seul état de lieu, mais en dehors de l'état de lieu, il faut qu'il y ait des logos qui sont en ciment. Parce que les paroles sont en place et qu'il y a des gens qui sont en place. Le bâté que nous avons essayé de déjà, non. Il y a des filles qui ont changé beaucoup. Surtout dans la génération, nous avons essayé. Nous avons été limités. Aux autres, 9h30, 10h, 11h déjà, aux autres, il y a solo, il y a des matungulu, il y a des céleri, il y a des lambes, bien. Il y a des choses qui sont bien. Il y a des choses qui sont bien.
Mokoka depuis Félix Antoine Tshisekedi, président de la République, a zwa bongo ngwende na ye, population nangambo na ye pe a sali bongo bilan, boyoka nenge nini ba communiqué na micro ya Pro Congo. Bilan chef de l'État. Pona ngai na monyango elobote. Selon nengo to bani ani asika boye. Nina omona ba réalité mon boya makambo ko salema. To mona ke tu es volé ma moto, ça y est, on manque na moto. Bila y a des militaires qui combattent, qui go quitte. Mais bien sûr, population t'as souffert. Bila y a matibo, Kabila zagi boite. Si go y a matibo, mais tout le monde a fait changement et le gomogo est sorti. Il y a président public pour n'engager la zone dans sa volonté, Tout passé 2021 à désordre, rien à zéro. 2021, c'est un ma bien. Moi, Souda, papa, je suis là. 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 Je Aïe, ben les temps de route ils viennent vendre, ben ils vont venir nous changer ma cam. Pour te faire cette confiance, tout le monde a appris ça, mais ce qui va commencer confiance à moi. 2022, ce qui s'il faut à la bière, il faut banana sociale. Donc net de janvier, bon il y a banni déjà social. Pour tout le monde galère, tout le monde n'en est pas cité. Bah rumeur, moi quoi étambola qui na réseaux sociaux, kaka n'engue va comment koboma boma batou. Baboma qui na réseaux sociaux mama Bobila Dawa Mobutu oyazali ancienne première dame yambo kanabiso République démocratique du Congo mais biso pro Congo mag toye pona ko pesa bino information vraie te mama azali na bon moyi pe na santé kitoko bola na ba détail oyo. Bobila Dawa abotama le 2 septembre 1945 na Doula na province ya Équateur abandaka ko fréquenté couvent catholique ya Kinshasa tellement trop ndera ko sala que na 1970 feu président Mobutu atiaye lito c'est-à-dire ko lingaye loko la zalaka vrai chéri atala pe Mobutu c'est ko vrai jo a benda boule ya couple na bango ba ko créer a bougana raté a fumwama na ye bolingo pe ibandaka akomaka lokola deuxième vitesse ya président Mobutu entre temps Serge Jumel na yende azalaka femme officielle ya Mobutu vers 1980 Mobutu seseko alobi fini makambu ya kobata mana bolingo oyo na simante tafiki il faut ekoma pe officiel nde bayaka kobalana ezalaka na veuille ya arrivé ya pape Jean-Paul II na Kinshasa leve sesekutu asengaka na pape Jean-Paul II apa mbula libala na bango kasi pap abwa kisaka ikanisiwana mama Bobila Dawa babota bana misatu na fe president Mobutu trois garçons na fi moko nzanga Mobutu gyala Mobutu ndokula Mobutu pena toku Mobutu kasi depuis chute ya pouvoir ya Mobutu akoma na ye ko vivre na Rabat na Maroc tope na Faro na mboka Portugal pene ya Serge Jumel na ye kasi barimer moko ezali ko circuler na réseaux sociaux pour na koloba que mama Bobila Dawa koufi alors que azana ye nanu en vie et puis à bonne santé bino batu bo komana likansi ya ko bomaka batu na ba réseaux sociaux binonde boyebaka que boko koufa avant batuana pambate koluke la badinga liwa ezali vraiment malamute liwa na bino ekozala ba liwa ya Sony.
Tokei na province ya Ituri pona kota lisabino te likambo etali détournement. Ba politicien ba kokai kotika la kaka bango moko te pokuna pe na ngambo ya armée ba officier ba lobi pona nini ka bango bisote ba condamné 6 officiers ya FRDC pona likambo etali détournement ko kamwa bino moko bolanda na détail ko Bazali 6 mokoka ba officier ya ba forces armées ya République démocratique du Congo oyo bazali bongo condamné par la cour militaire ya Ituri à une peine ya 2 à 5 ans ya boloko pe ba misusu bazali renvoyé définitivement donc ba bengani bango pona libela na kati ya armée ya mboka voye ba que na nzela ya arrêt oyo ezalaki rendu mokolo ya vendredi 7 janvier 2022 oyo nde juridiction militaire ya Ituri Naboka mami ya colonel Genga Kelele et si libongo ko reconnaître coupable ba officier oyo pona faux en écriture détournement de RCA pe détournement ya ba denier public na dossier moko ya gonflement des effectifs ya ba militaire oyo bazali bongo déployé na ba ligne forte na front pendant période oyo ya état de siège kuna na province ya Ituri et condamne à 5 ans de effectif pénal principal pour détournement de denier public à 5 ans pour faux. Les applications de l'article 7, les condamnés à la peine la plus forte, qui est celle de 5 ans de séplique pénale principale. Prononce sur renvoi des parties 7. Ordonne que le prévenu paye un montant de 250 000 francs congolais, de frais d'escence, payable dans 14 jours. À défaut de ce paiement, il subira une contrainte par corps de 6 jours. Dit qu'il va restituer les montants de 58 837 343 francs congolais détournés par lui. Pour le prévenir, Kambere Somme, les condamne à 5 ans de service pénal principal, pour détournement, à 5 ans pour faux et usage. Oyo, ezali pena pona kota lisa que fini la récréation, donc. Nul n'est au-dessus de la loi, sauf qui kaka bakangio la met dans les sacs, quel que soit ba pété na yo papa, ye bango kaka malamu ke awa, nga penza na ke kulia vungule. Longonia, na cour militaire ya province ya Ituri pona mosala kitoko, en tout cas bo continue kaka boye pona kotia maboko na ba miyibi tope ba dongolo miso nyoso, oyo bazali ko ibaka misolo ya mapinga ya mboka, surtout kuna na province ya Ituri. Mode de vie ya bandeko ya quartier Bumba et pesi pasi na po Congo Mag bino moko botala na commune ya Ngalema on dirait karabisika chef de l'état utaki koleka leka na ndenge nini bandeko na bazaki ko se plaindre donc ndenge moko kaka en tout cas modèle bandeko bazali ko vivre à la ville province et Kinshasa na pasi pe mawa malgré ba projet na ba promesse kili kili na ngambo ya ba konza l'état kasi résultat sur terrain ezali kaka kolanda te ndakisa awa tozali bongo na quartier Bumba oyezomi na commune Yangalema awa bonzi melangai population bafaka neti kaka na époque ya Pierre Taillé ya liboso ezalike bazala kana courant malongate awa bandeko bika kaka na molili mai kutu bosana soki olingi kozo yango makasi na komi mabidon na mutu nenge kaka bozali komona bafi o batie ba bidon na mutu ya pasi ezalike na banzela ya malonga bazala kana yango te soki olingi kotambola malamu na ngambu oyo kombo na yo zala na velo to moto po mutuka ezala kana nzela ya kolekana te ebongo tango tobetaki tour na bawenze na bango botala bino moko bisika bazali koteka biloko ya kolia na pasi pe mawa kasi na nyonso biloko bazali koteka ezali bongo moins cher botala neti mupiku ya pondu oyo bati yango 1000 francs kasi soki olobi otuna yango na gambela okoyoka kaka 2000 to 3000 ebongo tango tobwakaki misu na batoilette na bango nyonso ezali kaka na systeme ya photo passeport veut dire batoilette ya coup direct nyonso oyo ezali kotalisa ke population ya quartier Bumba na commune ya Ngalema bazali kosouffrir na mikuwa po Congo makboka communication na bango maebele nzela eza mabe mai kure eza te ntina se kuna biso toza na kikusa kuna na samamba kuna na se kuna ya kikusa donki toza na bakura te ale yango na mpe na misusu oyo ya mabe bazokotelaka biso kaka kuna na se kuna donk pasi bazazi ome babido na mutu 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 na mai soba timulaka ba mabula mai te embele tozinga souffrance Balobaka
Ka dirige se prévoir ba kondia commune yangalema bozali ko prévoir nini pona population na bino pambate modèle bazali ko souffrir ezali malamu te e kozala malamu soki bozali ba projet ou comme ma développement na ba quartier na bango enfin que population balonga na monyoko li oyo po boye kitoko te avançons seulement polobi e koleka lelo. Gouverneur Gentil Ngobila, population congolaise ezali kotuna yo motuna kaka moko nini ezali kosala te depuis o lansa kinbopeto mais bafulu ezali ko se multiplier. Kinshasa oyo to benga na kala Kinshasa la belle e bongwana e koma Kinshasa la poubelle bande kopo niveau ya bosoto oyo koma awa pardon capitale ya République démocratique du Congo e bungisa langi na yango ya kala tongo penza lelo na ba communion so ya Kinshasa e sika mokote okotambula ozanga komona fulu to yebite soki fulu nde e koma richesse awa bonzi melangai ba Kinois bazali tout le temps exposé na ba maladie ya ndenge na ndenge. Talande tilolenge ya fulu ya boye. Oyo penza ndako ya bangungi. Population ya nzinga nzinga. Soki tolobi tobe tata tour na ba hôpital. Soki bakangi bango na malaria na tifoïde. Te! Ah, na mela bouchon. Po nivo ya bosoto oye zali kobima awa. Kanga zo lope lata kash ne na yo kitoko. Sino mwa badi na yo ya moto. Beta ki nan piodi ya 16 plus oyo gouvernement ye. Libakinwa nyonso ekobima tozali komituna est-ce que programme ya Kinshasa bopeto oyo yana Kinshasa ezali kosala mosala na ngoma la mutote papa gouverneur ya ville province ya Kinshasa Gentil Ngobila mbaka yonde ozali patron ya ville oyo oyo ezali makambo ya soni na capital boye tomo na kabosoto ya ndenge oyo c'est-à-dire benda babugumestre na yo matoyi salongo ya malonga esengeli esale makana chaque commune. S'il s'agit à sanctionner bango papa, salango. Oh, mutu mwindo akufa kana microbe te. Luvunu. Naba corona oyo, mankaka diaka. Na commune ya Maluku na Menkao population azwana ye déjà miracle Nzambe koto nganda kusansima na mabele mushimba bino mokobola na ndenge ni balobi. Oyo bozali komona boye ezali nde o babengaka village Menkao na commune ya Maluku kasi eloko interesse biso awa makasi ezali lolenge batonga banda kuna bango bande konanga ibotika nep sabino tindenge bozali komona banda o etelemi telemi boye etikala na yango kokota atali tanga moko te ya sima kokamwa bondi melangai ndenge etelema boye ezali kaka mabele o bozali komona donc pona kotonga ndako awa bande ko bazwa kaka mabele o bozali komona basali yango pat après bakokausa yango pendant 5 jours simande bakoya kosala ngo ba brique o esunga kabango pona ba construction na bango soki pe batongi banda kuna bango pona kosala clipsage et ça les makaka na mabele o donc bo comprendre que bandeko awa banyoka makate pona kotonga banda kuna bango pambate nzambe apambola bango deja na micro apo Congo mag boka explication na bango bomo la la banda ka matériaux mais aka anda ko ka ba brique mais si mabele non mais si mabele na obeti pat so obeti si les pat o permis yango be ba 4 jours 5 jours wanande sima nani go beta school brick ko benga ngo banda kwa mushimbi nda kwa mushimbi ya mushimbi sa dire que mabele sika oyo to telemi bako timola ngo bazu mabele ya se ma beti pat vraiment mabele to zali fumeza mabele moto et vraiment ils ama très riche voilà. En tout cas République démocratique du Congo mboka nzambe ya pambola pambate tozali na bomengo ya ndenge na ndenge a part diamant cuivre pe o bakisa lisusu mabele ya mushimba oyo ekokipe kosunga na construction ya projet tilenge lune sika mbonga mebele mabele kaka ya mushimba ekoki kosunga pambate yango esalaka nyonso kobana kotonga ti na cripsage bakonza leta boyebela na esika kobimisaka bambongo ebele mpona suka na yango ekende kosuka na maposhe ya bamiyibi. Avançons seulement. Polobi et koleka lelo. Ba passager ya Congo Airways ba telengani bongo na aéroport kuna na ngambo ya Kisangani ba sengi na Congo Airways aya kofuta ba taxi na yena RVA po bango ba voyager po eza normalité. Tala! En tout cas makamu mususu oye komi kosalema awa na République démocratique du Congo
Yango nde zali kopesa raison na mokonzi ya mboka akoma ti na niveau ya koloba ke mboko. D'ailleurs eloko akobomeza susu te po ese kufa. Tala neti awa. Tozali na aéroport ya Kisangani. Batu nyonso oyo bozali komona batelema boye. Bazali na bango ba refoulé de guerre te. Kasi bazande ba passager oyo esengela ki ba voyager na avion ya Congo Airways. Kasi likambo ya soni pe ya pasi. Ezali nde ke ba agent ya RVA. Batomboki awa balobi. Congo Airways azali na banyongo ya RVA ebele ebele we esengeli na nuba futa. Na yango moyen bakita awa ikeleve. Donc il faut na nuba futa banyongo pour que makambo eba ko avancer. Siko na nyonso oyo libabe kweli nde ba passager oyo tala ndenge batelenga. Agent RVA asiliki po Congo Airways na banyongo na bango des années. Bafuta rate donc okuta ke papa zo iba nda ko na ye moko do Congo Airways. Aussi tu viens à Nyongwa RV, papa Zoiba moi na mbongo, papa fait si moi na mbongo moi wa ibi. Je suis pas dans le Sibir ni pas passager qui est méchant. Okanda o pe o mboka nilo. Ki penalité ba to ba nyoko amia ba ba ko futa ngo. Yango totuni hein. Compagnie aérienne ya munene boye lokola Congo Airways, comment expliquer et koki koko mati na niveau ya kokota ba nyongo ya RVA. Na boye toko senga kaka na ministre ya transport Chérubin Okende. En tout cas boye vraiment ezali soni makasi pona mboka et surtout pona secteur na yo. En tout cas papa luka o trouvé solution pona likamu oyo po boye penza kitoko te. Pro Congo découverte et kenda ki bongo langa bwangiringiri na wenze ya Mariano kotali sabino importance ya taba moko na moko pe kop wana ndenge nini likaka. Bore le luzolo pona commentaire. Marché Mariano ezwami na commune ya Ngiringiri eza moko ya ba marché ya ville province ya Kinshasa o ekenda ntango pokuna bate kaka mingi mingi biloko basengaka na facture ya libala na ba biloko oyo akutime epesa makana matanga. Kasi kote ya tabako mekate, parce que la plupart ya bantabe pesa makana mabala, e utakande, awa, botala yango bien. Taba oye bomoni ya komela boye, ezaline taba basenga kana libala ya moseka, oyo, po na mwana mwasi ya bota mwana moko, taba oye bomoni ya lenga lenga, ye basenga kamingi na libala ya mwasi oya divorsa deja, oyo alali na ye kao, yango, eza po na basi oyo bakufela mobali soki alingi arebala lisusu basengaka mingi taba oyo kutu batata ya nganda ntaba mingi ya Kinshasa bayaka na bango kosomba bantaba awa na Mariano ndenge bomoni bango boye kaka na kop oyo yango nde babokolelaka bafami na bango tanto sombaka eloko na primo oyo ya likolo olekisaki mayele oye awa oyo kokoma mbongo. Quand on somme que l'eau wana na 100,000 petit ba billet na ba énergie na yo yo l'autre à 150,000 ou 140,000 quand on te gagne à 80,000 on va diviser 1000 en wana bon né du biso ton expérience est belle parce que tu retenais qui trois principes ya commerce tu es bien à principe na principe liboso na commerce ba visa à bénéfice. Tant qu'on refuse les bénéfices, il faut y avoir remis ces salaires. Alors, on a conseillé à l'Obasan à la bande. Comme pour tout le monde, ça, les arabes pour encore tabater. Comme pour tout le monde, ça, il faut se renseigner les bosses. Tala, Mosala ya Zoba et Zalakate, Kaka na Kop ya Taba, et Bele Katina Bango, Basoma Mapangu, Banda Kuna Bango, Balia Kabien, et puis, Banda na Bango Batanga Kanabekol ya bien. Yo muto zali kolala pongi na ndaku olingi kaka pona kosala commerce il faut ezala kaka kokenda ka Dubai to Chine etali yo mikule zali kokota na nzoto HP eza kokende bakobenga yo doyen na quartier oyeba. Bakangi kulu na Francis na marché de la liberté akenda kaka nyamaka sese na mystique afumi tope miracle nini toloba abimela bato na kati ya marché de la liberté lokola Yesu ndenga abimela ka bayekoli na ye bocha musapi bonzi makizanga.
Awa, tozali na sous-commissariat ya marché de la liberté. O ezali ko kamama na le colonel Moulagi. Tozali bongo na commune ya Masina. Ndeko oyo bozali komona. Kombo na ye Francis. Selon ba information tozi sur place. Et tali si ke. Bakanga kaye awa lokola kuluna. Batinda yeti na kanya makasese. Kasi basu tukaboy na moi moko. Francis abimela bango na kati na wenze lokola kaka yesu. Abimela ba ye kolina ye. Bazon ni mateke yesu. Asekwi. Ndemba la moko colonel Moulagi atinda batunaye batye maboko. Et monsieur ici Francis ngande na kangaki ye lors ya dernière vague oyo ya batu babake ina kanyama kasese ngande na kangaki na kangiye et puis na tindiki akendeki ti na kanyama kasese. Mais aujourd'hui nous sommes surpris. Azana katia marché à liberté. Kasi ye mokonde ko Francis nanga munaye. Azali ko wanga na teka kimi kuna na kanya makasese. Yoka, ndeko Francis. Yo lisusu awa, okomi nenge ninyo. Soke mouni ketene na kimi seyi na zongi awa. Paske na za muta mabete na merite ko zala kuna te. Nakata ba lista kuluna na changu o kone bienveni atika lako yoka. Kombo na nga ata mkolo moko te. Mwana na eno atika lako lubango jame. Neti na media boy na kolo bango jame. En tout cas, yaboye, ezali penza danger ya makasi po. So ki bakuluna bazo kende bazo zonga boye. Population de akoza la victime pambate. Bako zonga na rage moko ya kosaranate. Talatina, toko senga kaka na bakonzi ya mboka. Bo mekana nuko renforce sécurité kuna na kanya makasi se. Et surtout, bo fungola mingi miso na bato o bazali komonte garde pambate. Yabo ezali kotali satangu mususu bakoma kulia mbota likasu. Bozala ki ebele na kati ya avion ya information mokolo alelo tokei na ko atterrir po na kopesa merci na équipe redactionnelle Mobimba pe équipe technique oyo bazali ko bunda ko sala mosala po tokomela bino na bandako merci pe lisusu na bino moko po na confiance pe fidélité oyo bozali ko garder toujours na magazine na bino tokuta en lobby.